So moto akweli problème, tala Herman Kasongo akwela problème na biso bana ne moko kutu tokima nano. Est permis, mais tout n'est pas utile. Même oyo ya nango bien, okosimba nokisi lelo bababa tout ça elingaka nanu te. Mwa feti mpe bayebi omela castel, omela mwa tout ça là. Peut-être biso bato kisi, bato biso bapede na groupe Congo, baimpoli tout ça là. Mais oyo Herman Kasongo azalaki moto état d'esprit oyo ekomi nini? Mais tokomi otoka bana te, tofa de vaseline, azela crème et puis crème yango mpe ya Canada, eza ya awa te papa. Eza crème sentiment na goût. Yo osalela nido, yo osalela miel bien, osalela ya mibale elaki mpe encrémé. Moto apesa siko te, eza normal te. Mais siko par rapport makambo etali si emonanaki na miso ya bato, tokosala nini? Tondimi kasi ezaka biso. Voilà. Ya sikeye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show show show, culture générale et poids et poids et poids, politique ya mboka e mama e mama e. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur notre émission Lobato Yoka, présentée par Paul Mukendi, moi na suka ba Muki nyonso. J'espère que vous avez ya kolanda chaîne na bino, chaîne d'actualité, Sterling News Télévision, chaîne epesaka bino, chaîne epesaka bino ba information ya kitoko. Voilà, lelo na meki kosala tosala na analyse ya makambo oyo elekaki na kati ya ba artiste comédien. Toza na bakombo oyo batangi bazali bapd, baartiste comédien. Yango na préféré mpe na ya bamoko ya baartiste comédien oyo azali bongo na nkombo ya maestro oyo ajouaka epa na groupe Congo ya Herman Kasongo. Tomeka nano kobeta na ye lisolo parce que ye moko azali moko mpe ya bato ya maboko ya moko ya bato ya maboke. Tomeka nano kosolola na ye. Voilà, merci na ingénieur Gimboma, réalisateur patron oyo azali bongo nsima ya caméra. Merci na assistance ya Javier Wata Mokonzi, Junior Diazo ya bon tonton. Merci na Nakonda Bidja Nakonda, merci na yo et merci na bato tout oyo bazolanda émission na Sterling News Télévision. Pourquoi pas na Noko Baleine, la patronne, la reine balobi, la reine Omba, la patronne na motema ya Ali Abedi depuis Allemagne wana, couple moko kitoko. Merci na maître Veka Diebo, esprit libre, tonton Bafuka de Barbas, mama Sylvie baye na motema, papa Guy baye na le conservateur de la sape italien, bambote na yo. Voilà, Montréal, soki oza même langage na ngai, fungolanga déjà plateau, bandeko badécouvrir déjà. Maestro, bonjour. Bonjour tonton. Bonne santé? En tout cas mpona santé komitungisa mano te, Nzambe osunga na. Nzambe asunga na. Nazoyebisa. Vraiment. Maestro, nalingi nanu mo tozonga moke mwa rétro. Vrai nini ezalaka nanu? Sperfi. Sperfi? Ouais. Maestro. Sperfi teka mambote, donc mambote na longolango natia sikoyo maestro. Maestro wana moto apesanga, c'est mon président Herman Kasongo. Napesi ye bambote place aza na Canada, papa na prince Prese Kani na Messi ainsi qu'Arime. L'homme de mutakalisation. Mais problème te. Esala biso, esala mpe public bien. Merci pour l'assistance, l'artiste, la star la Medi Ikani aza na biso ensemble. Toza ndenge topanga salon kitoko na kati ya Montréal, ya Montréal wana, la reine d'Afrique, chez maman Shakira Gucci, leki ya Baoba Shenge, beauté plus l'argent est égal à vrai vrai. Boutique ya kitoko, sosa mposo olata maputa ya bien neti Pole mwana suka ya bapole mokeni aza awa. Ozala na barelation na kati ya Belgique wana, chez maman MC Marie Claire, maputa ya bien na kati ya Belgique wana. Neti na Belgique aza bamama ebele, namoni bamama Béatrice. Voilà, c'est bakende kosomba dia. La boutique d'amitié chez maman, non, boutique d'amitié par rapport. Ah ngai motomesana nango déjà boye. Akosepelisa vraiment, c'est ça, mituna eza yo. Baquestion eza, réponse eza ya yo. Voilà. Voilà, baquestion eza yanga, baréponse eza ya yo. Voilà, maestro. Ouais. Yebisa biso, kota groupe Congo kan ndenge nini? Ouais, teka c'est mon parcours wana eza mwa molai. Abandi mwa théâtre epa mama Julie Yasmine, napesi bambote place azali. Ekolongwa nanga pa mama Julie Yasmine, nasalaki une année 6 mois et après naki pa président Gaba na d'Écosse, napesi bambote na Dubai place azali, azolekisa baséjour na ye ya kitoko kitoko kuna, azolia bien. Mais presque ba moi porte à poti komeka te po wana faux cop. Merci beaucoup. Après kolonga nanga po président Kabana nde na intégré groupe Congo ya président Herman Kasongo Molimo et ben eza climatiseur automatique. Mutu montre plan crémé. Mutu atika makambo tu na défaut, mutu apesa bango envie. Ya koma oyo lelo bakomi, oyo babengama lelo. C'est mon président Herman Kasongo. Oh, moto asepesi bango système ya motakalisation. Ye moto akomi PD. Bino bango babenga ye PD. Or, ye azalaka PD te. Ye asalamaka, asala délire na ye, bomona bino tout. Ezalaki délire. Ah, akenda wana ndenge Sakala wana alakisa biso ezalaki délire. Non, omoni normal. Hémorroïde mpe ezalaka na système keba. Et puis président na nga par rapport mametele azalaki na balnado na de ya psy akema fo bakema fo bakema fo bana akenda tufe nyama ngo boye teke manipaka ezalaka toujours bokwala te ezala na balnado parce que abeti nde plan kosakana te to bandeko ne toawe yo nanga boso bapesi yo mpena ikani navandi awa bapesi yo chateau déjà naza awa babi ke travailler là otravailler yebaki ozala fatigué po balnado eza na yepsi Ye moto akomada kobo. Kasi papa ozomona bafatigue et puis eza malini ya poto ya Canada eza sa bafatigue papa. Odéfendre président bino bien. Non, toujours baencourage. Nanga baquestion te, mais obali ya kodéfendre boye. Ah ngai wana patron. Bosabonner, bopartage vidéo, bolike nyau nyau, bolike vidéo. Bafanaka na bafana, bolike vidéo, ezala vraiment kitoko. Ah maestro. Moto. Obi azalaki na de mafweba ake na tufe nyama ngoku nalali na manipaka boye bokwala kozalaka na banado nazoyebisa na banado namesodo. Voilà, mais lelo oyo bino baartiste comédien boza boza vraiment humilié na bakombo. Bon, en fait totanga yango kaka boza humilié, boza baPD, basi balesbienne. Tokende kutu mosika te, bakombo ekomi kobima na bavoice ezobima. D'après yo esala ndenge nini? Bon, nga vraiment esalanga mpasi kotala Nzambe asalinga noko, asalinga asali mwana mwasi mwasi nga noko boye bakomobetanga na fela ya bolimbisanga mpo na terme bakomobetanga na mafweba. Donc faux esala propre te kotala bandeko na biso basi na bakitoko bazalaka nango. Siko nayeba te, bon, eza va moko eye te, komi soki motema mabe na kindoki ole, komi soki motema mabe. Comment basali mwana mobali? Il faut bima sikoyo na pone ndenge oza boye, pone kaka ndenge oza boye. Nga sikoyo teka maestro mwa bamaya oyo sikoyo propose nga ndenge boye, teka ndenge oza boye. Faut tosala no mama na mama mama mokolo mama na mama. Balobi batimbeli bino trop bokoba bamama mikolo ale bochange style, bokomi siko na baPD. Te, wana ezaki motema mabe, ezaki ndoki. Ezaki ndoki. Mais bato basala yango fo batika, ezaki motema mabe, eza envie. Eza envie. Eza envie ya nini? Envie ekoenvie baappartement, ekoenvie bamarque ya x. Plupart mpe bato basala biloko mpona bango na bamarque X. Nazobisa eza bacouple bango yango wana te. Siko faux ozokopona neti na bakombo oyo etangamatangama na nga siko naozala. Etangami. Te, naza contre président nanga boyo, nandimi te. A patron te, nalingi te. Moi respect ezala. Milinga ebimaka pa so, milinga ezobima seke moto eza na se. Peu importe moto eza na ye, na bato mosusu mpe bapesa milinga na mosusu moto ya nango te, mais pelisi ndenge almete ebimisi milinga te bo moto eza wana. Mais kasi tiki bapelisi mpe almete na seke nyama kotumba azalaki wana. Eza kosali mpe baréputation neti président Bobo Manoka. Tonga atangaka Bobo. Neti moto wa président Bobo Manoka, kasi koma ene boyango na Bobo Manoka président na barespect tout azalaka nango na ndenge bato barespectaka ye. Sikoyo bavoice wana ezobima wana. Balingi basali réputation. Moto abimisa voice wana eza nani? Tanga na moto abimisa voice. Oyoki yango na réseau sociaux. Faux, toyoki na biso moi eloko tu fo ozala na bapreuve tangible. Eza bapreuve tangible te, comment yokoyeba moto wana azalaka tout ça, tout ça là? Ya Ronel kasi. Te, biso bana Njili toyaka baesprit wana te. Biso bana Njili toyaka baesprit. Eza ya solo te. Te, nandimi te. Moi ndenge namonaka kosi te, ezala nasola ngai pembe. Moi namonaka Ronel kosi, kosi. Kosi ko. Na baesprit ya bana Njili, na bahindusiste noko kozala bakope wana te. Oza comprendre? Nandimi te. Yo oza ndiloise. Né grandi, donc né grandi na kati ya banjili wana mpe na quartier 4, donc na couloir ya Zénith. Bandiloise to bapesi bino bambote. Eyebisa biso awa mour ezalaki ezalaki kita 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 mata mour na Ronel bawela grâce. Sikoyo awa yo ozodefendre, ozolobaki Ronel eza mobali, me wana koyebisa biso oyebi ke nga esalanga mpasi. Toyama kozwa molimo ya Jana epema na kimia, tomona mpenza mibali na bafonde te na elongi na tongo tongo bana théâtre na parmi bakomona atanga aza. Oula, c'est vrai. Nakoso te, amiyebi. Mibali oyo ya théâtre batiaka bafond de teint, bamiyebi. Eza tournage te, baye boye na matanga na fond de teint. Ah bon, pole boye, makambo tobeta lisolo awa, amokamata moplani mpe kozala te, mpo eza makambo oyo Oyo na internet. Internet, parce que so babiloko oyo bato baosala, bandeko oyo baosala, si réellement baosala yango ya solo, nga na kozala contre. Oza komona, moni babiso oyo bafaute na biso oyo, po à l'époque biso batraita biso bapédé, biso baoyo. Surtout bino bana bozali. Batraita biso baimpoli, bapédé. Siko Herman Kasongo alobaka na eloko moko: aluta continue, la lutte continue. Oza komona, lelo oyo bosali réputation ya Herman Kasongo, non bozwi. Et puis moto asali, osali bamasolo na ye, pa bino basekaka place moko, botala na bino gauche. Batala kaka nsima nsima mifungamani oyo nani ve biso moko alobaka fungamani, batalaka fungamani. Bato auti bakini, ouvert. Auti bakini, autaki bakini fo kobo elongo, auti bakini, anaye biloko ya kini, avana na Canada. So auti kini, adani biloko ya kini, biloko ya kini, ebika biloko ya kini na biso trop de formol non biso doka. Ntango deya yo sentir ke naza na more de etungisanga makasi, okoluka ba makasi, okoluka wisi, okoluka biloko nyonso esalaki. Bato bato babima bamusomba sikoyo, bolimbisaka mpona terme, bato babima bamusomba seke baka bapédé. Neti bosi nanga abima musomba, seke aza pédé. Mais ya musomba tomona mpe osandiki eza ya musomba, mais ya mano otalaki mpe osandiki efumangani, efungwami. Président na ngai atikala kozala jamais pédé, atikala jamais kozala jamais. C'est la liste ya bapédé. Aza te. Bato to batanga kombo Herman Kasongo, basaleli bavideo, basaleli banini. Herman Kasongo, so oyebisi eke c'est tout ça, tout ça là, par rapport à masolo etali wana, ndimi, parce que nasali na Herman Kasongo. Doberman. Merci beaucoup pour la terme wana po. Excusez biso pour la terme. Tosali 4 ans ensemble, naolala na ye, naolamuka na ye. Atela propose ata te? Ah, soki patron na biso kaka pédé, abeteka maestro mwana bamare lelo oyo dp bonene tolingaka président Herman Kasongo neti nga te, kani naolingaka président Herman Kasongo. Soki petit tokende boye, nakokende bien mpo nalingaka ye. Seke te, ndenge boso bapropose mpe okoma pédé, okoma na yo mpe normal. Na ndeni? Kasi olobi olinga deya Herman Kasongo, Herman apropose osala. Kopropose ekipédé. Eza nango cope na bino, bino na video na oya. Te, jamais. Oyebi video ya ndeko moko boye, eza mission basala, bayebi yo apeda boya, eleki 3 jours, bapublie. Siko omoni nga siko kope oyo ya kipédé, nakosala yango te. Pourquoi? Parce que nga nano na baesprit na ngai ta problème, nakobeta lisolo na nga mwa rétrospection mokie ya vie na nga. Nga asali boye, comprendre nga, nga adimbela batransco à l'époque. Nga naolunga victoire awa na masi na nga sedi bomboma, napesi mbote place ezali, tobeta makolo kobanda banda victoire ti Njili, tokata ngo mena kati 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 kati, yolo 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 yolo, makala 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 makala, ngaba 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 ngaba, lemba lemba lemba, tolali bokulaka ya ebele baya. Nayoka siko mare na biso trop, conseil ya mare na biso: moni monde okoti eza glissa. Nga bana olinganga te, nasala mobulu oyo ya théâtre naki journalisme neti nga lelo. Mare na biso naki: moni monde okoti eza glissant, lelo oyo ozala sali, so olingi ozala respecté, zala na baprincipe ya vie. Avant mère na biso akufa mpe ya sona mama MC Marie Cécile, nakolinga kaka tout au long de ma vie. Oza comprendre? Ozala na baprincipe ya vie oyo eza moni tout est permis, est permis, mais tout n'est pas utile. Moni oyo ya nango bien, okosimba no kisi lelo bababa, tout ça là. Biso bato batraite biso bato kisi, bato biso bapédé na groupe Congo, baimpoli, tout ça là. Mais oyo Herman Kasongo azalaki mbeta d'esprit. Bozalaka mpe baimpoli. Biso na bato okomisa. Bozalaka baimpoli. Te. Aseke bino bato bokomisi bango bapédé. Ka bavite bavite oye bateki baza bato makambo wana ozale tosongi. Ozocomprendre? Nakembi fort na mboka oyo ntina longwa banjile naya babandal, c'est pas pour rien, c'est grâce à mon président Herman Kasongo mpo akotisanga na TV. Lelo oyo navandi kimia, c'est grâce à président. Nalongi mpe bandal, nake limité, c'est grâce à toujours président. Je dois respecter d'abord mon président Herman Kasongo oyo apropulsanga, oyo asala ngai bien par rapport mambetali, mais alakisanga te nzela ke fozala bo fozongisa boye te. Oza comprendre tante nanga na bandeko baza cité bon, nayini te. Ngai sikoyo naza contre batangi bandeko na voice wana te. Amoni neti natalaki émission moko, batie photo ya baresi, bon, batie mpe photo ya Ada. Nazwa temps, Nayoki nde somo. Nazwa temps ya courtoyer bato wana nyonso, mais nazwa temps ya koyeba bavie na bango oyo. Non, bozalaka zalaka na bango na batournage. Nazwa temps ya koyeba bango, mais nazwa batemps ya kolandela vie na bango mpenza te. Pourquoi? Parce que vie ya mutu eza vie ya mutu ya ye. Soko bon, neti bandeko na ngai oyo tanga bakombo, soki isi réellement basalaka kopo wana, nga na kozala déçu, na koregretter na comportement. Neti ya Ronel, eza ya wangana te, parce que ota orenie kaka kala te. Nayebi mpena te. Oza moto ya média, papa. Nayebi. Oza moto ya média, tika kaka koboma, kokufelaki ekolo te. Te, nakufi na ekolo te. Kokufelaki commune te. Nakufi mpe commune te. Ngai tokodéplorer oyo nyonso eza comportement mabe par rapport. Tala, Herman Kasongo azalaki sali na bacomédien nyonso. Bino bato bato te, tolingana nano te. Soki moto ebimisika makambo baronel, mambo président ale, mambo président bobese, eza na bato baboke, bato baboke. Tolingana na biso te, batika basambla basala bango te. Tolingana, tolinganaka te. Ozokobona oyo na soutenir l'artiste, bango nde matanga nde bo bakendaka mwa bien, ebika bateka mwa liputa, akozwa mwa indika te. Tolingana nano te. Mwa feti mpe bayebi, omela castel, omela mwa tusala, mais na ntango yango mosusu moto akweli problème. Tala, Herman Kasongo akwela problème na biso bana nde moko kutu tokima nano oyo ekomi nini. Mais tokomi otoka bana te, trois fois, deux fois. Deux fois. Ya mibale ezalaki plan crémé. Moto apesa siko crème, sentiment na goût. Yo osalela nido, yo osalela miel bien, osalela vaseline, osalela crème, et puis crème yango mpe ya Canada, eza ya awa te, papa. Eza te, eza normal te. Mais sikoyo, par rapport makambo etali si emonanaki na miso ya bato, tokosani tondimi, kasi ezaka biso. Voilà, tokomokolela sika émission na biso. Nayebi te ti oya théâtre, parce que otala moto moko ya théâtre asepelisa yo. Est ce que théâtre ya kala na ya lelo, différence nini eza? Merci beaucoup. Napesi vieux na nga Jésus de Londres mbote place azali, parce que ye nde moto apesanga mpena sentiment wana mpena ya kokota par rapport ya indusa na ndenge adobo na kiu, par rapport ya yebisi na mafuba na tufe nyama ngwaku mpona na banado. Nakaya na manipaka po enti kobenga na epelele, nayebi so banado nde ye nde mpena apesanga Epelele. Epelele eza ndenge bazonza kuna pelepele. Nga na bangisi moto entu bazonza tutu na bacommentaire, naoyebisa okisala mboko mpasi eza. Merci beaucoup na président Jésus de Londres, ye nde apesanga mpena sentiment na envie ya kosala maboke. À l'époque là, totanga bachiki na ba na bapi 12 wana, tosala bapoème na biso ya bachiki. Na nozala toujours kaka principal, nozwaka toujours principal. Nde nde natali su théâtre trop, nde ve apesanga envie ya kosala théâtre. Mais na théâtre ya kala na ya lelo, différence ezali ya makasi. Ya kala, bato banobose mpona boulot, baotala avenir na bango peut-être. Mais lelo oyo totala yango, banzela poto de 1, biso bato ya YouTube, bayoutube. Nzela poto. Nzela poto po mingi. So oyebi seki ajoue exemple na mai ya makele, na mai wana salité, akota na kati ya incarner rôle propre, akoboya. Oyebiki a salité, mais sotie rôle moko ya swaki, tout ça, ye sikoyo asi 15 valise ozali nango, atie wana. Ozo comprendre? Soko po basa poto bamona biso so cope na biso, tokomosala ya YouTube yango wana. Natia en général nako basala wana, basala yango te, je m'en fous de ça. Mais toya kopo oyo siko mpona banzela poto, toya na mitie na nga na kati te, mponga mpe naza artiste. Boya kopo mpona banzela poto. Toya mpona kopo oyo mpona Boliaka bango. Bato non. Boliaka bango. Zela okimisanga maloba po yo natikanga naloba na problème, tikanga kata ya koloba po tuni. Nasali nini? Nasali nini? Ozokopona kopo mpona banzela poto. Mais or ya na bato mosusu baya kopo mpona boulot na bango. Bazali. Ozokopona, baya na kopo be. Nga natiki classe, na embrasse kopo ya théâtre mpo na boulot na nga, passion na nga, mpo na vie na nga. Parce que eza métier. Eza métier noble. Sikoyo neti biso bateka mayeso, mwana bamare boye, ba Herman Kasongo, bafille kosamba Mobutu opérationnel, banzaz Ramsi de King Canada na maboko, basincle mbiki la Poutine, le trio d'enfer, bacaresse Kanza moto molimo. Okobwaka nsima. Pebele nakende baparamètre toya kopo po te tsumbeli kwanga kobima wa na kopo ozosala makambo. So opesi conscience na esprit na kopo, opropulse, opesa makambo. Mais soki ya plein de gens oyo bayebi théâtre lelo, baye nde mpona banzela poto. Oyeki teka azalaka na mwa nzela nde moko boye na poto, na ndenge basuède. Fo nazala mpe na teka pembeni, mpo ayokaka na teka asololaka pampamba na tiombo. Fo nazala mpe wana eye baenvie nde ozomona bango bakomi bapede oyo lelo ebele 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 ebele, bakomi bapede na balesbienne koenvie. Ntango ovanda kotalaka mpenza nzonzingi ya YouTube na nzonzingi ya cassette, en tant que artiste ya comédien, analyse nini osalaka na yango mibale? À l'époque, esaka bacassette wana, basaka bamajor zolozolo, bave na biso Baafa Bokole. Ezalaki vraiment la méritocratie, tu vois. Moni théâtre, bato mosusu bakoma théâtre loka ndunda, loka bitekuteku. Ozo comprendre? So tuni bato ba makambo etali théorie ya théâtre, bato ebele. Nasala émission na moto apotaka na émission naka modero esila. So nga alingi valo bandanga nano obandi nano bathéorie no ya mambo ya théâtre. Explique no théâtre nano, ko explique, explique no artiste nano, explique no théâtre nasolo bongo. Nakozongisa ngo. Zongisango mpona ede bandeko balandaka biso. Nasala ngo oyebi, soki akomeli moto moko asali succès, atuna émission tokolebela nini. Aolinga te. Atika na yo. Aolinga te. Ezoko moto ntonanga théâtre à l'époque eyaki la méritocratie, il faut mériter rôle. Mais lelo oyo eza wana relation na motu moko songolo mpona relation na pole, nasolola bien na pole na pede ndenge moko na pole, ndenge apede na lesbienne ndenge pole. Natie exemple typique, na exemple naza lesbienne ndenge nga naza lesbienne, tokutani, aleyaka moto na ngai, tojoue ale libloki moko ya balesbienne na bapede, bambwatatu, bandoki, bayuma, baswapante, baesprit mabe, bandoki balingi bana baninga bapropulse te, bagenre toa tour natangi nkombo. Ozo comprendre? Mais sikoyo lepo eyi la méritocratie boye wana, na mérité rôle na ngai, puis batali personnage oyo babi te voteka moto ajoue yango joko moko boye. Apparemment casting esalama. Esalama sikoyo, ekoma sikoyo ekama ya ndeni ojoue mwasi ya mobali ya ikani, ikani plameli ikani par rapport papa na bino kinga ninga ekoma bongo siko na morano wana mpe boye opesi na kindoki nini, opesi makambo mpe boye ako. Bandeko na biso, bafani na biso, bandeko na biso ya diaspora balingaka na bango badélire trop. Mo commentaire puis koti ezongi ba na bafamille na bango, mo commentaire ebike ozwaki bia tika what the fuck, man. Merci. Oyebi ke question moko elingaka ntango olobi na bamoto na yo, bato tete bosalaka succès moko ndire kotala bajeune ya lelo, bosala succès nde mona bapapa biso ya kala te. Tomona bamama bakalunga basala succès, napesi mbote motema ya papa Patrick Mbulu, basala succès, batikalaka mama Kalunga, bamama top batikalaka bamama top, bato tu basala basuccès, bapapa Masumu batikalaka bapapa Masumu. Mais bagénération ya lelo na théâtre, bosali succès ya 5 mois, 6 mois, bosili, botikali kaka ya Congo. Po comprendre ke bakenda banini, bangiringiri, okomprendre ke basala basala makambo na bango ebele ebele. Nati biyo mpe osimbaka musulman moko te. Te, nga baje wana nasala yango te. Balobi mpe baartiste comédien ya ngomba mpe bakomi. Bakende ko bakende, eza bien mpona bango, basala succès, basomba mapangu. À part mama Kalunga, namonaki aza baekole, aza bien. À part mpe nanga Esobeladi, à part mpe nanga Vie de Loin, à part mpe nanga Saisai, Caleb, président Bobo susu, Herman Kasongo susu, merci mpo lopango déjà ezotongama déjà tokos taka azemika so oyo apesaka bango envie, apele lopango na ye na Kini mombalaza mystique tene okomisi bango bayuma ti bote mystique. Voilà, merci, merci ndeko na ngai pour la passage no na plateau na biso. J'espère tokomi na suka émission na biso. Quelques dédicaces to message. Bon, avant nakoma na badédicace, na passage no na plateau na biso, bandeko bazwili bako batala yo na Australie News Télévision, baretenir nini? Bon, ya mabe boretenir te, ya malamu nde bozwa. Boteninga vraiment rigueur te, bapropos teni eza ezoconcerne toujours ngai par rapport ya baquestion na ye, baréponse ekozala ya ngai na bandeko tu baosala cope ya mabe, surtout parce que bozo salir réputation ya baartiste et comédien, parce que l'artiste, c'est la personne qui fait quelque chose tout en respectant les normes artistiques. C'est compris, tonton? Donc to respecter banorme na biso mpo tozala bien. Artiste aza motu moko te akosala 26 loka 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 tosala te, so comprendre. Donc conseil na kopesa bandeko na ngai, boza mikolo na mosusu, conseil ya bamama na bino boyoka te, yanga mpe mpo boyoka ezala mwa mpasi, se conseil eza te. Je tiens à remercier bato tu balingaka. Bwaka bango, yaya. Merci beaucoup na mon président Herman Kasongo Molimo Eben, eza climatiseur automatique, mutu montre papa na Prince Pressé Kani na Messi, ainsi que Winner depuis Canada, moto atika Canada na défi, moto apesa bango charge, moto akomisi bango bayuma ebele ebele, Herman Kasongo Molimo. Et je tiens à remercier encore maman Anita Mutete, deux fois maman canadienne na kati ya Canada wana, Clara Mutete la française, passeport rouge depuis Paris, Baoba Schengen, beauté plus l'argent est égal à vrai vrai Canada tombé. Est comme soleil Munda ya Canada, est comme soleil Norbert Amisi, manager, manager Norbert Amisi, boutique kitoko na kati ya Belgique wana, boutique d'amitié chez maman Marie Claire MC Ndoye ya mama. Le grand gérant de maman Hélène, maman Hélène, maman Hélène na kati ya Belgique, soki oza wana na kati ya Belgique, oza mposo olata liputa ya propre, ya bien, ya kilo. Kende na boutique d'amitié chez maman Marie-Claire, ozala jamais déçu. Bientôt la boutique d'amitié ezokita na kati ya Bruxelles. Donc bandeko to ya Bruxelles, baosepela na boutique d'amitié mpo baosomba maputa ya kitoko kitoko wana. Joël de Wissa, Australie na maboko, moto atika Australie na Merci, défaut, moto merci. akotakota bapartout bapartout, moto azwaka nini, visa pamba pamba. Voilà. Na kati ya Australie, c'est Joël de Wissa, pardon, c'est là, s'il te plaît. C'est ça. Les millionnaires en euros. Patrick Chibambe Chibambalo. Merci parce que pour l'invitation après émission, donc il t'a bandal wana pour tout ça rendre tout ça là qui wana ça là énormément plaisir. Château Jeanne, la boy groupe Congo Mobimba. Famille Teka Diomona Mobimba, Yannick Teka, Kentre Teka, Chidi Teka, Papa Teka. Donc tous ensemble. Merci Voilà. beaucoup. Paulin Mukendi, mon Merci, merci, merci vraiment tonton maestro, merci pour la passage na yo et salut biso vraiment bien. J'espère que émission bolingaka mingi mingi Loba Toyoka, bosentir que invité alobi. Invité alobi, invité alobi, ngai natinaka ba question. Les propos s'engagent que mon invité, invité na nga, ngai te. Botenir nga o Paulin tala boye te, invité na nga déjà sa alobi. Tokomi na suka émission na biso. Merci na soki bosepelaki na image, son nyonso bopesa. Merci na ingénieur Guy Mboma oyo azalaki bongo nsima ya caméra. Merci na présence ya bato tu oyo bazali kati na esika. Merci na baabonné ya Starling News Télévision. Nazoyebisa bino niveau bozopesanga bilengi, nayeba te, bosabonner toujours, tokóma 20 000 nala kado na kopesa bino. Merci na bino, botikala malamu. J'espère que ngai na bino tokomona bongo mbala ya nsima na invité mosusu. Bye. Mais ya sikeye Stanley News TV. Stanley News TV. Abokuta nde live show show show. Culture générale et poids et poids et poids. Politique ya mboka e mama e mama e.